olobaki moyibi monene. Yesu abikisinga identité ya vinanga esi echangea. Identité ya vinanga ekoma yo Yesu. Identité ya vinanga esi echangea. Identité ya vinanga ekoma yo Yesu. Yango na ye na mikumba na ngai ndenge olobaki boya na mikumba na bino nakopesa bino repo. Ngai na ye mwana na yo na ye kuna na Golgota yo nde olobaki tout est fini masumu na biso. Yango nga na ye yopesa ngai repo. Yo nde olobaki nyonso esili. Tout est fini, tout est fini, tout est fini, Yahweh. Maloba ya Yesu na Calvaire apesa ngai libération mobimba. tout est fini. Makila na yo sopaki mpo na ngai mwana na yo nabika. Makila na yo sopaki na ekulusu bongai mwana nazwa bomoi ya seko. Nazalaki molangwi nzambe obikisanga. Nazalaki ndoki okangolinga. Nazalaki ndumba opesi bomoi ya sika. Sikanga na yemba mpona bonene na yo. Sikanga na yemba Yesu yo. Sikanga na bina sikanga na yemba Yesu yo. Sikanga na bina niseme nini juu ya wema wako Bwana wangu Yesu. Nilikuwa mzarauliwa umeniinua. Waliosema kwamba mimi sitaoa sasa nina watoto. Sijui nikupe nini Bwana kwa wema ulionitendea. Yesu wangu Uko bien, umenipa heshima. uko bien, Tena umeniokoa. uko bien, Ninasema uko bien. Talatina kaina yebelaka nkolo Yesu nanga. Talatina, ngai nayembelaka nkolo Yesu. Talatina kaina kumbisaka nkolo Yesu nanga. Talatina, ngai nakumisaka nkolo Yesu.